Ouais, bonsoir. Bana Londres, oyo ezali staff na mopesa ntango yango nde makambo, tozali toujours en forme. Bino ndenge makambo yango esengaka kua mpo Magloire Mbingami oyo leki na bino, mwana na bino, tozali toujours. Ozomona baartiste yango baza toujours à bonne forme quoi, sauf que nde moko na biso azalaki toujours na baproblème. Sikoyo c'est bon, au niveau famille, tout et tout déjà ebongi. Donc bon, omona ye alaka songo petit king, moto ya makasi na bino aza déjà na biso elongo. Donc ndenge esengaka kaka na bosana TV na ngai moyibrame Nzambe, Mama Charte Télévision. Donc toza wana mpona bino, donc continue toujours kolanda pesa ntango yango nde makambo mpo Magwa Mbinga azali, mais makambo ezali, mais ya mingi bokoyoka kosala bino bien quoi. Donc sentez-vous à l'aise, on est là, y a pas de souci quoi. Bokoyoka bana mandi bakosala badédicace, baniance, bokoyoka bango kwa baberve baza banani. Donc tout banakoda batu boyoka bango barosini, donc bavoix moko ya kitoko quoi. Donc ya bino yango kaka. Merci, check check, toza quoi, à suivre. Si, à suivre. Ouais, bana Londres, bambote ya trop, bambote ya trop. Toni Tuni Golgane, bambote mi Glodi Mia Bilele. Bana Londres, toza kolela toujours. Donc toyebi ke bisa bino biso ape pasi. Donc sa biso mpe ana kini mpe bino mpe kuna mpe susu pasi mpe kaka. Donc tosunganaka kaka. Donc eza mpona kolelaka biso bana mpenza ntango oyo pasela koda. Donc oyo mama alobaka kole bango kona na kole kaka. Nzambe asalaki mokili na ye moto nitwi Golgani bengelanga Glodi Minia Bilele yaya benga lisusu Charlotte Pigeon ve na Londres, mama bengelanga, bengelanga yeye, benga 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 ye, benga ye Ibrahima ya Nzambe na nyonso. Bambote na bino, bambote ebele, besekta toujours, bacomportement toujours, tokolela kaka eziki na suki nanga wana. Si, c'est trop. Wa babi oyo Rosi Tembo Samora sans pitié, Ibrahim ya Nzambe na nyonso, ayo misana makasi soda. Topesi kaka bambote na bana Londres toujours, Zizi Batatu, Joseli Batantu, Jenga Basila prêtre ya kolobela kutu te, mingimingi te ya danse kutu puiske bato nyonso ya mokili oyo soda na Ibrahim Nzambe, mama Charlotte Pigeon na nyonso. Charlotte Mokera baisse de toi malgré la différence, eloko ekaboli nga na yo se biloko ya nzoto, besanga mpo menalia mpo nasala mposa kotuta bundwe basali yango na sosa nde bina matungule. Merci vraiment London. Darwin Ndege. Ouais, bana Londres. Donc, bambota trop nanu. Lelo na bango na bambote yanga mingi na Gislain Ngombo. Gislain Ngombo, bambota trop. Donc, Gislain Ngombo vraiment. Ibrahima abi bino nde makambo na minute oyo. Ba oyo tuna osolola na minute oyo, bino nde makambo selon mokonzi na nga Ibrahim ya Nzambe. Donc Gislain Ngombo nakobosana te, Mandosi na Londres. Donc délégation ba Londres boza pene ebele, basiriaki Mpinio. Donc nakobosana te ba na Clara, ba Pepe na Clara, ba Pepe na Clara, donc ba Pepe na Nika, donc ba Union Clara na Nika. Donc dégâts makambo etali bazizi batandu boza ebele. Donc stina osolola boye eza mpena donc makambo ya kosakana te, mpo abi bino nde makambo ya kafu ya kosakana te, bino nde epesa ntango nde eyambi bino na minute oyo. Donc makambo etali mouvement na bino yango oyo, nayebi ke boza ebele, bagisile batandu bozaka ebele, bareine Simisi, reine Simisi. Donc bino tu bokoti makambo apesa ntango, donc kafu ya kosakana te, bamise na bino bango oyo mouvement econtinue nango bosma, toza kaka ensemble. Donc bamelo tu bazali spirin tunde kaka tolobaka, toza kaka na travail ya coulisse. Donc tozolamba kaka ti mokolo mo papa koya kokabola biloko yango, bino mpe bokolia, bokosepela. Donc makambo yango wana nabosani te maître chez maître chez maître chez na Londres, nakobosana te. Donc sans oublier encore Jenga Basilwa, Jenga Basilwa babi azongi susu na liste oyo, donc akoti lisusu Jenga Basilwa nde makambo. Ibrahim ya Nzambe, toza toujours ensemble, kafu pesa ntango toujours champion. Donc tozali mokonzi na ngai, merci ya trop nanu nasengi na yo parce que nayambaki mwa jeu wana osalaki mpo na ngai, esalaki bien na minute oyo mpe c'est bon. Esenga kaka mwa bagwatanamo ndenge ezosenga kaka ndenge olobaki tobanda na wana mwa baexamen nde ezalaka. En plus suite fin yo moko oyebi ndenge osala. Donc kitoko ekomelaki nga na recevoirki, nazwaki yango. Merci vraiment ya trop, mama Charlotte Pigeon Verte. Mais esengaka fo mwa bagwa na baye malgré tout. Musicien na yo, artiste na yo, fo apema 3 mois vraiment asala boulot te. Mais tozali kaka toujours na kati ya pesa ntango mpo tous les rep toza wana, tokoparticipe mpo eza boulot na biso. Donc balobi ata kutu opemisi nzoto, mais présence ekozala toujours. Tolandela boulot, totala ndenge baotia basolo na kati ya Damas yango, ndenge baotia baaubergine, topesa ata boule te yaya kote otia mwa cube magie esala ata mwa boye, esalaka ata bien. Oyo eza bord na biso, tokotika yango te. 3 mois eza ebele te na kofanda pendant 3 mois nayembaka te, mais eza nango ebele te, eza kaka makambo ezalaka nango. Mais pesa ntango toujours champion. Bana Londres, nabosani te Iget Sesamba, Tony Twingi, nyonso eza kaka mpona boulot. Babestome ndoko tungisa, mais tozoforce kaka boyoka bakunga bia bosepela orke na kati tozozoka, tozoyeba te. Mais eza nango eloko ya moke. Balobi so respecte no kaka consigne ya dokotolo ya monganga nde okomona mpe guérison. Donc na miniti oyo ndabi na orespecte kaka consigne, esengaka mwa bakisa komela, ezalaka mwa kolia, ezalaka mwa bien nde bayebisi ngai. Donc après wana, après 3 mois, bomona nga tatami lisusu. Donc nazoyemba suna bayaya na otindika biloko bolingaka wana. Donc makambo eza nango kitoko. Pesa ntango toujours champion Ibrahim ya Nzambe, ma Charlotte Eli Biongo, nabosani te Daki Biongo, Maoluta, chez ya chez na Londres, Mao Gaz, donc Dorcas Mao, Kevin Mao, nakobosana te. Boza ebele bana Londres, donc fo nasolola bino kaka. Nabosani te président Hilaire na Hollande, na mboka miliki, président Hilaire, nakobosana oyo te. Sere nanga Kwani Bobi de Londres, mpo place oyo torepetaka eza lopango ya Bobi de Londres. Tokobosana te, fo tospika bana Londres bakomprenaka. Donc esika oyo mpena torepetaka eza lopango ya Bobi de Londres. Ye nda ndima biso tozalaka awa. Papa Sui Grobis aza wana, et puis Kevin Mobali Dicap baza wana, bato tu bama Marie Mbadi. Donc ya bango tu bapesa biso mpena do espace, bazalaki na motema oyo otikela biso esika totravaillaka. Merci ya trop. Donc mingi ya koloba eza te, mais bayebisinga nayemba te, na kosala nini? Mwa akapela bolingaka, nabombeli bino. Après 3 mois boyoka so akapela ya sika. Donc merci vraiment, Magloire Mbinga, toujours ensemble. Donc kafu na kafu de Bobo Japon na mosika. Sisi, besekta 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 na bana Londres, bana Londres, bana Paris mobimba. Donc tolela bino ya trop. Artiste na bino yeyo, le petit king Jésus de pesa ntango, nayebi te kwa fils ya Nzambe na nyonso. Balobi pesa ntango, idéologie ne tombera jamais. Idéologie oyo apesa ntango ne tombera jamais. Ye moko tobandi na ye moko Ibrahim Nzambe na nyonso, papa ya bana. Donc ma Charlotte Pigeon Verte, mama na biso, tokobosana te Giseline Ngombo, Giseline, donc Giseline Ngombo na kati ya makambo oyo bango tu baza na kati ya pesa ntango. Ba Giseline Mangosi, donc Mandozi kwa Giseline Mandozi, donc Giseline mama na Union, donc Giseline mama na Clara, Giseline mama na Zizi. Donc nayebi te kwa Zizi mama na Clara, Donc Zizi mama na Union, pesa ntango boza ya biso, biso toza ya bino. Musicien na bino yeyo, ntango mosusu mwa temps mikolo esala mpinake azomonana te, nazalaki na mwa problème moko na niveau familial, na s'arrange na bango déjà. Donc namoni sikoyo nasilisi mwa makambo na bango, nde esali mpinake toza toujours na kati ya mabele kua, toza toujours na kati ya pesa ntango. Baaccord to epesamaki déjà pa papa. Papa alobi te problème ya te, wana ezalaki makambo ya famille. Ngambo natindaki okende osola na bango lokola osisi mosala famille, yaka su na famille nao musicale kaka topanza nteke ka ndenge ezalaka. Nayebi te quoi, les amis de Londres, toloba nini? Moloko ngo mpe esala nango mpe bien. Berve chante, donc yo okosala na kati ya makambo oyo, topanzaka nteke na kati ya makambo ezalaka boye. Napesa yo motema na ngai, ma Charlotte, napesa yo motema na ngai mobimba, yoke nango yotiki mpe tikinge na mawa yango. Yotiki berve na mawango. Zonga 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 eh. Njenga basilwa eh. Zizi batantu. Zizi batantu. Nakoma kolela. René Simisi, Maître Chena Londres, Nzenga Basilwa ye, nakoma kolelaka yo Siriaki papa na inyo ye, Siriaki papa na Clara. Ibrahim ya Nzambe na nyonso machalote. Donc mingi ya koloba eza te, les amis de Londres, on est toujours ensemble. Donc Bobo Japon apesi besekta, Anaconda apesi besekta. Donc Atifla mpe lokola bango bazangi eh, na ndenge système travaille toujours en coulisses, tokobosana te ezalaka oyo donc apesa ntango misike kwa nayebi te iye lele Iye, iye lele oh, iye lele, iye, iye lele oh, iye iye, iye lele, iye le oh, iye lele, iye le, iye le oh. Bolingo mama eh, pourquoi yosali nga boye? Njenga basilwa, pourquoi yosali nga boye, bebe? Ma Charlotte pigeon vert. Nakokofabola yo Charlotte. Pigeon vert. Nakokofabola yo Ibrahim. Ya Nzambe na Nakoka te kovivre sa yo lidere. Ibrahim. So na yo sipere peti na ngai ya mikolo nyonso Ibrahim ngara. Naleli. Charlotte na Londres. Nalehi. Zizi batatu yeye. Giseline batantu. Mwana London, bambote ebele ya trop sana te. Zizi batantu. Papa na union. Mbote trop ya trop bagodi mino bilele. Tolelaka toujours. Bambote ebele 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 ya Bobi de Londres. Mwana Londres ya tongo. Papa na Nikae. Union para. Inyo Mikae Ibrahim ya Nzambe Ibrahim ya Nzambe ya Machalote Tala mwana na yo Pigeon verte Ba eloba moko po motema na nga mokobika Mama Charlotte Mimita tata mwasi Nakoma kolela yo ejenga basilwa Pourquoi yoke yotiki ya misi kitoko na nani? Lata sudana ya pembe yo mwana bote na yaka na miso Ibrahim ya motema Charlotte nasombela ya tana kuna paradis mpona bena bajelu baya kotala nga pene na nzambe nazwata losambo bebe chante na ngai yere ya meve na leli René Simisi Maître Chen na Londres Djenga Baselwa Eli Biongo nakobosana yo te yaya Mita tata mwasi tikaka leki na yo te Dodo Menza Eli Biongo na Paris na Kibiongo Steve Zelo Michael Kevin Kinkela enfant généraux Tobosani te les amis de Londres on est toujours dans les bons donc euh, minga koloba eza te ba check check basalama ebele donc euh, on vous love quoi. Pesa ntango.